Et si vous n'avez pas qui s'en va qui s'en va boy, bo sala boy, bo pesa na Covid. So ki bo meminga pour na tester. Ya batu o bazana Covid zanov. So bo telinga 10 bo pesa na kanda. Il faut bo telinga ka 100. Pour 10 sur les hommes de bozo meka bozo banga. Ngana linga bo telinga ka 100 personnes. Bo telinga bo tandelinga bango wana bango ni ba Covid to vandi. Et puis ngana ozana ngana protège te. Mais yo zangote. Na ko zoate po ngaye lo kone ko zwanga te. On en a té mais docteur Alphonse ozana ki sa coronavirus ozuli yango wapi. Na zula ngo wapi na ndenge ni na. So bango ba yebi de ngana te tarabatu ba mona ba témoignage na ndenge bat babikaka. Siko bango balingi na zula ngo wapi. Na zula ngo kana nzete onzamba pesa ngati. Kana nzete po kisi na nga nzete wana. Kisi na nga ya banzete wana. Ezali ke soki mutu azwi yango, ameli yango, abiki na coronavirus et puis coronavirus ekozwa le souti. Donc ingolo ba eza kisi vaccin. On en a té mais docteur Alphonse ozana ki sa coronavirus ozuli yango wapi. Na zula ngo wapi na ndenge ni na. So bango ba yebi de ngana te tarabatu ba mona ba témoignage na ndenge bat babikaka. Siko bango balingi na zula ngo wapi. Na zula ngo kana nzete onzamba pesa ngati. Kana nzete po kisi na nga nzete wana. Kisi na nga ya banzete wana. Ezali ke soki mutu azwi yango, ameli yango, abiki na coronavirus et puis coronavirus ekozwa le souti. Donc ingolo ba eza kisi vaccin. Un savant noir à l'obi na bino ke naza na kisi ya coronavirus nazo bande nazo marché ba monter na bandi emsunde na oloba ba msuba ko zonde na bazoka na munoko ube na mai ube na tsaki shingom biloka ndenge wana munoko na nga ngo eza polele nazo loba bino de fond de mon cœur que naza na kisi ya coronavirus. Soki ndenge nga na obikisa batu bona mayelo nga na ngo moni kisi ka Covid-19 onga na opesa na sina sede ya ba test ngo nga moko na yebi déjà ndenge ezala nazana ba kisi tala nazana ba kisi tala ba bino ke naza savon noir tala ba bino na savon noir nazana ba kisi na mutu awa e koza ta plus de 5-10 kisi ka pamba oyo ko bikisa monde na ba maladie moko très mystique nazolo ba bino na za vrai na poto par exemple na poto ba traitaka bana te oyibano babota mananya malibumu banyama la libumu la poto ba traitaka ngote ngana na kisi oyo on traitaka bana banyama ya libumu kisi kaka opesi kaka osulango wapi donc mais tana zo biso ke na savon inspiré par Dieu donc makamba ba kisi ba fibrone na traitaka ngo basio bazemelo sopana bango na traitaka ngo basio bayoka su ba sentiment sexité bayoka ba éjaculer la souté basio bayoka su sentiment mobilité akufa na kati ya libumu mwasio azaka vagin na ekoma munene asopara bazemi basio bazalaka mona nus hémorroïde mikongo pasi nyonso nyokanka wana po baliaka mabele mingi mabele bebisa bango basi oyo bazwaka bazemi moko mona mwana zo bima ya kokauka mwana zo bima ya kopola ya kokufa na kati ya libumu ngaba maladi wana na traita yango basi oyo bazaka bana bakoka kokangama na matricité il faut bazwa makolo batia likolo basi oyo bazalaka moko ba césarienne tango nyonso bakataka eka bapota ngana traita yango mibali oyo bakote bapeni na bango tele makate e koma mikuse bapeni na bango e boaka su maite bapeni na bango eza munene te eza mikie eza mikuse bazalaka na ba hémorroïde ba nisi libanda ba mikongo pasi ba spermatozoïde na bango ebeba po mibali misusu bazalaka soka boakeli mai mwasi spermatozoïde mwasi akomi koyoka mukusa akomi koyoka bapota nyonso wana nga na traitaka ngo wana ne ba spécialisation nanga tokei na makambo estomac na traitaka diabète na traitaka thrombose na traitaka nini tozi nini tozi maladie ya mikuwa ba hépatite ba gastrite nyonso wana na traitaka wana ba spécialisation nanga na zoloba kokonda mwasi donc ba maladie ba insuffisance hormonale ba insuffisance rénale ba rein ba infectation ya prostate prostatique ba même ils en a sonde na tritaka éjaculation précoce mobali muso atamoni mwasi boye ayoka suposa mwasi te loko pété les maraté donc akufa na tritaka ngo. Merci très chers internet et nous sommes là en direct sur Arnaud TV de Turubeka to mesana Rolandela nyosu eza bien to mesana ko ela bino peto wandoe la rabino ka on se bien au pour ça la plaisir ya émission au Arnaud TV lelo eza émission mo spéciale et ça surprise na robaté mais bino mo bo découvrir en déjà pour tous ça déjà invité à donc na profiter pour ça ba yanga mbote bandeko yanga famille yanga ina mo na kata Paris wana na kata France na mo na FM garçon film de Paris ndeko yanga ibogar mo bo ya France na pesi mbote Candy Star en Angleterre mbote place uzali héritier wanet appelle masqué talaga yo prêtre
Donnel Cap, garçon français. Mbote na Thierry Motopamba de Chambéry. Na pêche mbote père. Yannick Mouyata, service hollandais. Icône, Gelor VIP, beauté fatale. Gelor VIP fatale. Check, place aux alliés. Prêté. Nathalie, on a raisonné na seki. Na seki, na tina yo po yebi po na seki. Mike Mbalmois, métis de Paris. Mike Mbalmois, métis de Paris. Teddy Tseke de Paris. Venanga Michel Bakala, martyr de la SAP. Na palanka. Na pesi mbote. Jonathan de Guzman de Paris. Na bosani ote na pesi mbote. Jesse Mignon. Place aux Zawana. Toros. Venangai Mwalimu Museni. Venanga na pesi mbote. Abdul Isama Jonathan. Master. Mbote na place aux Ali. Non, on a Glody Tiga, Sali. Mon papa des soins, mon papa soit là des soins. Mon papa Philippe Simon Manzambi, SPF Manzambi, mon papa, merci pour notre conseil, notre courage, des bozo, tanga suba force, mbote place aux Ali, na batunyo surtout bolanda biso. Ma petite sœur divine, la baronne, moi si yambinga, mbote na yo, Viking Poutou, Sali. Mon vieux Viking Poutou, yo ebi o petit na yo, na batunyo so ba la biso. Nani su na bosani do batunyo so tu bola biso mbote na bino nyonso check tozala wana bon na invité spécial. Merci ndeka tolobaki na bino partout au bolanda biso Angola, Congo, donc ba continent quoi, Afrique, Amérique, États-Unis, Océanie. Biso tout Amérique. Tu sais qui batuke. Comment bat bakoza la ignorant? Comment mutako bimisa et loko oyo bat bosa tant bazo zele bima et bimi me bat ba ndimate ke yem tako sa le loko bongo. To sola wana docteur Afonso. Docteur Afonso za awa. Docteur Afonso to ki ba témoignage ni trop. Docteur Afonso alobi ki si a coronavirus yem tazana ngo. Mais à obéir la batu baoy dimate malgré tout ka ba témoignage mais batu baoy yaka ko ndima donc to solana yemoko docteur Afonso meka ko expliquer biso qu'est-ce qui se passe alors docteur bondi ande to mesana lo banangola bondi asi docteur Afonso to kutu en plein il y a service na yo na cabinet na yo vraiment et docteur Afonso ngana yebio mais ko sa ma présentation pour na ba télé internet ba ta la biso parce que bangonde bat ba mesa ba pesa biso ba force pour ngana yebi yo même marle bosoto yamba yo na émission na éviter docteur so go se présenter pas bat ba landa bango tout peut ba yebinga déjà pour naza moto na yebani déjà partout na internet sauf que ezaka na moi bat mususu balanda ngati na ba réseau na bango naza moko ya bino ndeko na bino moi na bino leki na bino ya na bino koko na bino moi na leki na bino moi Malik Nabino, moi papa Koutou Nabino, moi tata Mossi Nabino, naza mon voisin Nabino, Vigile Nabino, donc naza mon école Nabino, naza mon école Mususu, donc naza mon États-Unis, mon à Paris, mon Asie, mon Afrique centrale, ouest, est, sud, nyonso, donc naza vraiment moi Nabino, ndeko Nabino vraiment, docteur Afonso appelé savant noir. Et Nassara Moussaloyo, ça fait déjà à peu près 32 ans dans carrière Moussalaoyo. Et carrière Nanganyon, c'est ça, témoignage. Et Nassara témoignage pour nous que ceux qui ont la médecine traditionnelle ou bien la médecine naturelle, Batoubayaki, na bayaki na témoignage, na des preuves, na des preuves pour nous que ça des preuves palpables, des preuves oyoke, peuple monde a compris que force moko boizali na naturel o nzambe asala yango ye moko oyo atiaka Adam ayebisaki Adam pesani eloko nyonso na kombo nango et alobi matiti nyonso ekozala porter comme bilei na yo donc bilei yango nde mutu ezali kisi et pour soki mutu alete akokufa malgré tout mutu akofivre kaka na pente mais soki mutu alete asali mikolo ebele akokufa donc d'où ingolobaki bilei ezala kisi et kisi ezali bilei. Donc, maladie moko te o nzambe Yahweh
akoki kolemba yango po asala nyonso se kokisamaka solution nango ezaka awa na mokili mais lokwa bato batana na aveugle po nini bazo toloba te soto bi satana c'est trop dur bazana no ba ignorant bazo yeba te eloko nini bakoki kosala bazo belela bazo lela ba parci par là mais solution nzamba sa pesa ki po asati ndanga alobi ki yo obikisa mokili obikisa mokili po bango balingi ka moto obikisa mokili faza blanc. Il faut que le roi Jésus, le roi ni peau ni blanc, même Jésus est africain. Vous excusez, il est africain. Donc, le roi Bondima qui était Bondima taba noir sikoyo, que un savant noir à l'obin abino que naza na kisi ya coronavirus, nazo bande nazo machiba monte. Na bandi emsunde na olo baba msuba ko zonde na bazoka na monoko, ube na mai, ube na tsaki shingom, biloka ndengwana. Ah, mon oranga ngo eza polele nazolo ba bino des fonds de mon cœur que nazana kisi ya coronavirus. Merci docteur Alphonse, il y a le biazana kisi ya coronavirus. Parce que docteur, et là on y a prouvé que docteur Alphonse oza pena na kisi ya coronavirus. Ozino ba matière na wapi oza kisi ya coronavirus. Ba matière ba zo wapi. Solution nzamba sa pesa déjà na nzela titi. Parce que ba kisi wana batutu ba lukango e mona na te mais docteur Alphonse oza na kisi ya coronavirus ozwila ngo wapi. Na zo lango wapi na ndenge ni na. So bango ba yebi de ngana tetara batu ba mona ba témoignage na ndenge batu babikaka. Siko bango balingi na zo lango wapi. Na zo lango kana nzete nzamba pesa ngati. Kana nzete po kisi na nga nzete wana. Kisi na nga ya banzete wana ezali ke soki mutu azwi yango ameli yango abiki na coronavirus et puis coronavirus ekozwa le soute donc eza ingolo ba eza kisi vaccin. Est-ce que ça peut dans mutu o déjà ameli kisi wana coronavirus pa bikina na za na mutu moko boye sauf que gazo boye na kopesa témoignage o basaki tester place alingaka bima na nzela mutu ka balobi na yeke oza déjà atteint batindiye po aya place o bakanga batu na quarantaine mais mutu anga boyi na yena ne pa na ngai na singa ke kambo muke pona lakisa ka ke abiki na ye na pese ka ki sango ka 3 jours na ebise kende ko sala siko tester akepa ko sa tester ba pese peni na ke ne voyage donc ngo pe kazani na ngote mais gouvernement yebi na été ayebi ne teke mutu ango mais ngaka ndem na yebi ke mutu anga bika ki mutu na paye mo ka yebi ke ye pa biki siko ba kisi oyo za ngwana coronavirus monde ilela pona makambo docteur Alphonse. Il on est ko sauver peuple ozo bakisa no pesa ngata na ministre de santé pour bikisa peuple ou soit bon peuple angolais soit pesa ngona bato ba la monde entier pour na mamba coronavirus il on est zanga omoni eloko ko zanga te omoni problème ezalaka ke biso ba noir tolinga ko soto biko se soutenir c'est toke moi un peu loin tolinga msusu ko ndima bande ko na biso te ngai mapona ministère de santé na sina kendaki na kendaka et pas na ministère de la santé donc une semaine il y a coronavirus et bandi na mars na kenda pour na yebisa bango ke ngana traiter maladie na yebisa bango na bi ngai Alphonse Lumanga docteur savant noir na kisi o ngana traiter maladie yango papier yango yo so tali aba komi ministère de la santé na kenda ki soki emsu batu ba otala ngo batala ngo boyoko bokango photo kuna yango yo oyo lettre tant on a kendaki premier jour balobi na ngai faut na sala lettre monde a imaginons na ke premier jour na bibi simbo na ngai ya transport ya mutu kala ngai essence na nga na kei balobi il faut sala carte na zongi deuxième fois na sali carte yango ne na kendaki ko la kisi bango ba zui carte bandimi babi to kopesa yo réponse dans une semaine ngo na kei un certain mardi balobi na nga non ministre nanu atangi nanu te ngabi le quoi ministre atangi nanu te bon na monenge un peu secrétaire on a salondé pour ngana za nga simple mais na lingate place na yaka po ngana mona nzambe mona Yesu donc na lingate place na ye batu ba mona ngana lingaka na ye ka simple ndenge ka biso na bino to e bino ku emsu bino mu vanda bo mona ke boleki na bino nga bo mona ke mutu moka yene ka simple latini ka bongo yene pe azotala bino zo ba bino po même Jésus surtout autant na Isaïe ba le bien ça qui simple o tia ekutu même ikate eza identité na biso ba na nzambe alors tant na ke le troisième fois la moni secrétaire moi ko négliger o te zate boye nan batangi te boye kende ngalobi na ebise carrément na bi maman ngalo bané na portugais na lobi ne maman bon négliger abatu ne sauter ngana ye awapo na yebiti na yeliao alors ko négliger ngai te po ngani o moni ngana docteur
nga na traitaka docteur na ngezo yebana na ndenge ngai na traitaka batu babikaka ezo yebana te ke pona kombo ba pesi ngai docteur kasi lem so bande ko ignorer parce que bike eza impossible maladie ya coronavirus mutu mo abimaka ba ya na kisi nango eza impossible pona bango nga pona ngeza possible pona zaka na Yahweh so bango ba ndimila Yahweh te nga na ndimila Yahweh na yebike Dieu existe ponza mine mutatinde nga na zolo bango pete na o marché ba mo na o marché ba moté pona oluka lipa ou na oluka liente po eloko moko te onga na kozonga ya mukilo grave onga na omema ngona sama beleza te nyeso tunga na otikango ezaka pona libote ya nzambe o bazotala biso bazala sauver po bandeko na biso ba mindele bazonyokama to sa blague ta soto lo barato za na amour to linga bandeko na biso pe ba mindele soto lo barato to za na amour pourquoi to linga kata to kende ka États-Unis to kende Europe mais to linga ba mindele ngote siko bo kende mboka bango ko sani ozolanda pourquoi bango bazoya ba ya osomba ba diamant bazosomba ba kuifu ba nini bosana bango ba négociation ba entreprise ba kotongela bino mais so bino bo linga bango te donc imaginons-nous que amour ni nango oyo ko linga ke muninga na kufa ke yo ozana bomoyi ba mindele bazokufa plus que les kakutu biso mais malgré tout ezali contamination et épidémie et senga ke biso toute photos à solution tant que en Afrique il faut bino ba gouvernement Afrique bolo ba ke bozo ba tout le plus vite possible pour ba tout ba pesa solution nango ngana zolo ba te ko po ba gozwa ka ngai te bazo na bango ba tunyo so me ngana yebike ngai na openga ne ngana kisi eza pena ntu mo abimaki na Congo dote mo abimaki na Congo komboni na bosani yango ye pa ba ki ye pa zo bikisa batu na coronavirus abandaki yango côté ya Madagascar mais docteur wana ti lelo pe porté disparu ka boy docteur Alphonse obanga te ko loba mamba coronavirus yo po bungela biso mba moko te na obunga te omoni problème ezali eza ba organisation oyo batiaka bango pona koteka bakisi pona kosala ba omesi wana tout bango pe baluka ba pourcentage na bango po lelo nyonso ekoma business ozolande na yebite entre guillemets soki ke docteur wana azoki makisi ya solo soki ezalaki collaborer na niveau ya ba organisation wana nde baingaki ba pousser nini vitesse ya kisi po omoni il y a certaines organisations oyo par exemple totali neti pasteur o basala ba kisi ba izina minene bango bazala une fois soki ba moni ke mutu abimisi kisi un africain balingi ba bomba lokumu wana po ba pesa ga lokumu wana pa ya mindele ba koye pa na yo ba biki non pesa biso kisi yo komono yo bomango ale biso moka ndeto kozwa to sala makambo wana non bon totika eloko appeler les chats par son nom totika eloko ne eloko ba benga ngona kombo nango soki ezali lokumu ya Angola botika Angola azwa lokumu wana po nzambe ne mutu atindi po ayebiki atindi yango na royaume du Congo et le commencement ya ba Bantu awa nde bazwaka mumikuwa oyo umelaka liboso o balobaka ke babi l'Afrique est le berceau de l'humanité c'est ici na royaume Congo nde bazwaka yango soki balobaka ezaki na Congo ezaki Congo ne bazwaki l'Afrique est le berceau de l'humanité donc nzambe asala makambo na buzoba te nzambe asala makambo na alignement nzambe linga te ko tatone nzambe loterie te oyebo te permis tika beta na kozwa te nzambe asala permis te nzambe apesaka mutu azo mériter au fil ndenge ayebisaki pe David azwaki formation na zamba eloko etindaki David ayeba ke Goliath akokufa po abomaka déjà ours et loko peto tinda ngai na yeba ke COVID-19 ekokufa po ngai na sina bomi de prostate cancer à prostate mutasa biki nango na sina bikisa bato ba sida misato docteur Alphonse baba ke sida za na kisi tende ni yo ke bikisa bata sida misato sala no neni kisi ni yo bikisa bata sida omoni makamba boye msuta to loba boye bato belé esala bango ba décision na kati ya bandako mais bato ma ba sincère ba yebinga bato ma ba zolo biko na nzela ya hôpital oyo donc ba yebi makambo na lo beza ya solo po baza ebele tina ba poto na ba France bimisu na tina ba kisi mikolo po en tout cas bo skize nganga za cher mona na te mais docteur Alphonse ozana kisa coronavirus ozwila ngo wapi na zwila ngo wapi na ndenge ni na so bango ba yebi de ngana tetaka bato ba mona ba témoignage na ndenge bato babikaka siko bango balingi na zwila ngo wapi na zwila ngo kana nzete onzamba pesa ngati kana nzete po kisi na nga nzete wana kisi na ngai ba nzete wana ezali ke soki mutu azwi yango ameli yango abiki na coronavirus et puis coronavirus ekozwa le souti donc eza ingolo ba eza kisi vaccin vérité ya charité na ngai ya cher na ngai elakisaka ke ngai na traitaka bien
pour jamais na go traiter le prostate ya cancer na senga o sans kwanza te nga za maman azoteka na shikwanza te nga za maman azoteka na kikolo te nga za papa o te jeune moko bo abimi koko moko basala simanda ko atie ba matiti azui banzungu minena te ube ba nkodia azui nkodia azoko sala na nkodia so moni awa na coronavirus bataba kodia ba koyate awa na coronavirus o biko bazali ba médecins traditionnels belé baza ba otala bazotala baza belé bango bayebi de yaki baza nkodia babima te fe baloba ko baza na coronavirus ba okokate po aya makama nzambe na lobaka boye po na yebaka makambo place na telemeli ozolanda même ba organisation wana soki ba ye po bazwa kisi nga na loba bino ke soki bozwi kisi na nga soki bolobi bomba nga kisi on esala te donc faut ba bimisaka yo moto jam faut ba bimisaka kanga po nga na kisi vraiment monde entier na zoloba j'ai là même son adressé message na français. J'adresse le message, cet message notre président Macron, président de la France. J'ai les médicaments qui peuvent sauver les peuples des dieux, des corps humains. J'ai les médicaments de Covid-19. Je fais l'appel à l'Union européenne. J'ai les médicaments qui va traiter les médicaments que moi j'ai, ça va guérir les malades et ça aussi c'est un vaccin. Quand les malades prennent ça, il est guéri et il ne sera plus contaminé. J'adresse aux OMS, Organisation mondiale de la santé. Moi je suis un Angolais qui vit en Angola. J'ai les médicaments qui fait que les malades de Covid-19, ça disparaisse. Donc, cela veut dire quoi? Quand nous donnons le médicament là à un malade de Covid-19, donc il est guéri totalement, seulement 3 jours. Seulement 3 jours. J'ai fait aussi l'appel de notre gouvernement. Nazolo Basco na portugais. Et notre président Laurent Lorenzo, président de la République d'Angola. Et je suis qui est docteur de médecine naturelle. Médecine naturelle, docteur Afonso Lumanga. Et il y a un médicament qui va curer coronavirus, Covid-19. Aquele medicamento, quando eu vou dar num paciente, quer dizer, aquele paciente vai ser curado depois de 3 dias e não vai ser mais contaminado, acabou. Eu já fui no Ministério da Saúde, está aqui a carta que o Ministério da Saúde que me deram até agora, eles me disseram que ok, eles vão ligar, mas até agora ainda não ligaram, mas eu sei que não, o governo está se preparando para convidar o senhor. Eu estou aqui, estou disponível a dar aquilo que eu tenho. Esse medicamento, quando os europeus, a organização do pastor da fábrica, do usine mundial, quando ele vai pegar esse medicamento, se eles querem me guardar, quer dizer, eu não posso aparecer naquele medicamento, quer dizer, meu medicamento não vai fazer nem efeito. Esse medicamento é sempre para o povo angolano e povo da África e do mundo. Eles têm que falar de verdade. Quem que conseguir esse medicamento é Afonso Lumanga. O nome eles vão meter também o nome de Angola, do governo de Angola, porque esse medicamento saiu por aqui do nosso país. Eu sou filho de angolano, eu sou angolano de verdade. Porque nós fugimos da guerra lá no Congo e falamos Lingala, porque Lingala é a língua comercial. Todo mundo que fala Lingala não é sempre estrangeiro, não pensa isso. Nós somos angolanos. Eu estou a falar aqui no nosso governo. Eu passei mesmo, mas se eu não podia passar lá nesse serviço a falar à toa que eu tenho um medicamento. Estou a falar, estou sincero que tem esse medicamento que eu tenho que vai curar e vai acabar o problema de Covid-19. E Angola estou zongi sikoi. Alors, tanto on le baboye, po batebele tanto ba mona nga ba lo bake, docteur Afonso alobaka mingi. Non, musala ngesengeli ngana loba. Po tonga na avanda ya bino nie bo mono nie siko kite, avanda nie azalai kaka awa, azolo atraiter ba stérilité, akosa non, nazolo ba, awa na sali appel na communauté internationale. Na sali pe appel na gouvernement. Donc, awa tango bo mona gouvernement, awa zali makamba nkodia te, bino bata bankodia.
tala bino batabankodia à bientôt Jésus Christ akobeta betabino et puis maman papa place yozo ke ne reçoit traitement sozo mona de bazo kanga olizita lingo bakozo ndimela satana sozo mona ke bazo kanga yo bazo meso ba maya ba bido bazo bano côté na sambeto bazo nzungu bazo tokisela yo po batankodia msupe ba obika po bilonde bozali place bino bokendaka boyeba kama ke na okay place mabe pour place on mona ba oloba komba Yesu Christ mokonzi pe mobikisité. Mais comment fait-il que le docteur a fait ça moutouki naturel a combat Jésus Christ mobile a fait ça onim? Siko docteur na kati o penati na monde ko zali kolo. Batu ba comment na ba dit confesse biloko ba comment mona ke bino boza bola na bino banganga boza ba docteur te. Parce que lo oni e pouvoir bino penaki boza ba docteur. Classe nini botangila ba makambo o po ba ndosela ba kisa bokoko. O moni kisa bokoko. Kisa bokoko en vérité batangela ngo classe te. Et c'est un don particulier. Mais ça peut être un côté dans la classe. Et ça côté dans la classe par exemple n'etingai. So qui n'enga na obik sabatu bona mayelo ngana na omoni ki sika convite za on ngana opesa. Na sina sede ya ba test nga moko na yebi déjà ndenge ezala. Nazana ba ki se tala, nazana ba ki tala ba bino ke naza savon noir. Tala ba bino na savon noir nazana ba ki na mutu awa. Et ko za ta plus de 5 10 ki sika pamba oyo ko bik sa monde na ba maladie moko très mystique. Nazolo ba bino naza vrai. Na poto par exemple na poto batretaka bana te oyibano babota mana nyama libumu banyama la libumu na poto batretaka ngote ngana na kisi oyo on tretaka bana banyama ya libumu kisi kaka opesi kaka osilongo wapi donc oh mais tana zo biso ke na savon inspiré par Dieu son azolo ba Dieu bo bateke o Dieu petit un minuscule Dieu grand le créateur Yahweh ye moko nzambe abomoi oyo atinda Yesu Kristo na melanjaka ete nazalaka na bagi te nazalaka na singa te pona salela Yesu Kristo na bosolo nazalaka na kondima na Yesu Kristo ayebinga ayebike makambo na oloba pona ye atika yango pete po atamusa yango liboso na lobike bato baza inspiré te par exemple bango nde mutu bazwi yango epa bakoko na bango commission ndebe ya kinganga commission na ndenga kinganga et bazo bebisaka ba vie ya bato ebele omona mutu mususu akangami ona akangisi ona na hôpital na kinganga ona médecine traditionnelle pendant 6 mois une année azwaka zemi te ka komeisaka ka ba mai komeisa ka ba mama mususu bazali bato talanga bazala ba zemi ya ba 2 ans ba 3 ans ebimaka te tangana yebi makamba ba médecine traditionnelle nyonso ya banganga siko est-ce que bozana comité moko boete o esala ba réunion makambo wana ante bino ba médecine traditionnelle oh on est on dit ce que zolo parce que Elia ba no sakana na babali oh kasi yoza Eli oko comme ça batana ba comme lokola yo docteur kasi bango bazo mona bango ne ba koyanga na benga bango te ya yoza makanza bien ndeti boza makanza coronavirus bakisa coronavirus o sala pelle po ba ya ba singa eza pende mo poko o sangisa batu wana o yebi ke basala mamna ninga lukuta po basala union mo bo ke na batu mamba bien te ba excuse ngai po emsu ba mona ke na ofinga na bebisa bango kwanga te abebisa bango kwanga te po mutu azolia na ndenge na ye mais problème la biso ezali ke bana nzambe bakota lola pe soki batu musu bazo ndima te ke lolo ezali menga na ndima ke lolo ezali pona amona Yesu Kristo na loba ke Yesu ayebisinga lolo ezali na ondimia batu Yesu batika komema batu na nzela ya mabepo bana musu bazo pesa batu na nzela ya banzungu ya kotokisa banini eza bana ya normalité bana o bazo torturer ba vie ya batu ba onyokola ba vie ya batu na banzela ba ilia ngana ya pona loba vérité ngana kombo na nga Yesu Kristo na loba ka vérité na bombela nga mutu te pona bike mutu mo sa ndenge loko ya te pona protéger pas Yesu Kristo butu pe moi soko ye na butu okuta na Yesu Kristo soko ye na moi okuta na ye moko le lumière du monde okuta na ye moko Yoshua Mashia okuta na ye moko Yahweh akotele makoloba na ke okoki ko simba mwana oyo te bango mo bayebi ngai na nzela ya bandoto bango mo bayebi ngai na nzela ya ba vision bango mo bayebi ngai na nzela ya ba mondo bango bakendaka bamona photo na nga kuna te soki bakozwa photo na ngai na kata réseaux sociaux po bami bango kuna bamona ngo kaka ezaka makila ya Yesu Kristo po nga na mona Yesu Kristo na lobaka vrai o eza vrai nazoloba ke bien ba mama o nyoso bazokende po ba mama mingi bazaka bato ba sentiment ba mama mingi balingi kolanda ba prophétie ya lokuta soki ba monika ba betie prophétie ka mama we mama yango wana nde ekei amitandami pe amipesi nzoto mobimba po azomono ndieke bwana ni nzambe te nzambe alobi mutu nyonso ko servir ye kota na ndaku na yo sambelela ye na bosolo na kokanga ba fenêtre ya azali akoyoka yo donc nzambe azali pona mutu ye moko aza pona mutu te okomisaka mutu moko bakoma lokwa nzambe na yo et puis ngai pe tango batu bayaka na maladie awa traitement na komisa bango bakoma so ozwi traitement sisi kende
na ebiso kende mwana za yo ya na mobile na kende mobile na yo moka opesa ozemi mais d'ailleurs pesa retour pesongela que par rapport ba traitement oyo keta batu bazong so pe retour ke simbité bon retour maison raté retour wana soki ezongi par exemple mutu wana landa traitement bien te mutu wana to salite po nazara na bikila oya libela te nde bati msuba sala soki mutu aboti après ayebisa ebongo ya kolakisa mwana ebongo zonga ka po ya kopesa ka soki moko na zomi na yebisa te dimi yango ya nini yango po yo pesa ki déjà mbongo apesa ki traitement na l'hôpital nini yango basala ke bazongi sa so mutu ya koloba o na ekolakisa docteur mwana spécialité na yo vraiment spécialité na yo ezala nini nga spécialité na ngezalité na généraliste ba tuna ba docteur mingi ya ndele nazolo ba bino ke nabike spécialité na ngana za généraliste généraliste lingo ba ke muto atetaka ba maladie presque nyonso sauf kaka o ngamo soko bengingai na olobano kete o wana na tetaka te mais ba maladie o ngana tetaka o mana za spécialité na ngo donc o za spécialisation na nga donc à partir ya maladie ya kobota erataka te yo pena se muzimana ye pena ka bota temba mpano kamvu erataka te donc soka za ba problème ya ba myome le bane myome ngele ki munene na le bane boso na bi kene na basa na l'opération nan soki le ki munene na bi kene na basa na l'opération apo zonga po so basali ba msu bazali basi basa bango ba opération ba myome ba bota ka apete alors ba myome mususu ezonga basali pe ba opération ezongi lisusu ngai même ata basaki ba opération o yesu e pa na ngana ko sukola susu place on a bien o komisu fresh ali papa tu apesio mokumba donc makambo ba kiste ba fibrone na tritakango basio bazemelo esopana bango na tritakango basio bayoka su ba sentiment sexité bayoka ba ejaculer la souté basio bayoka su sentiment mobilité akufo na kati ya libumu moi sur azaka vagin na ekoma munene asopara bazemi basio bazalaka mona nus hémorroïde mikongo pasi nyonso nyokanka wana po baliaka mabele mingi mabele bebisa bango basi oyo bazora bazemi moko mona zo bima ya kokauka mona zo bima ya kopola ya kokufa na kati ya libumu ngaba maladi wana na tritango basi oyo bazaka bana bakoka kokangama na matrice te il faut bazo makolo batia likolo basi oyo bazora bazalaka moko ba césarienne tango nyonso bakataka eka bapota ngana tritakango mibali oyo bakote ba penina bango tele makate e koma mikuse ba penina bango e boaka su maite ba penina bango eza munene te eza mikie eza mikuse bazalaka ba hémorroïde ba nisi libanda ba mikongo pasi ba spermatozoïde na bango ebeba po mibali misuba zaka soka bwakeli mai mwasi spermatozoïde mwasi akomi koyoka mukusa akomi koyoka bapota nyonso wana nga na tretaka ngo wana ne ba spécialisation nanga tokei na makambo estomac na tretaka diabète na tretaka thrombose na tretaka nini tozi nini tozi maladie ya mikuwa ba hépatite ba gastrite nyonso wana na tretaka wana ba spécialisation nanga na zoloba kokonda mwasi donc ba maladie ba insuffisance hormonale ba insuffisance rénale ba rein ba infectation ya prostate prostatique ba même ils en a sonde na tritaka éjaculation précoce mobali mso atamoni mwasi boye ayoka suposa mwasi te loko pe tele makate donc akufa na tritakango maladie ya mikongo ba articulation pasi donc ba maladie ebele mais ezalaka ka yolo bakaka kombo so lobika kombo na référence na lobano ka oy boy na exigera mingi na lobi yelanga échographie na yo yelanga radio ou be yelanga shekai pena yo yango nde mutu eko pouvoir nga ponga na docteur na kotambola na imagination te nga docteur na tambola na kati appareil yelanga appareil yelanga résultat na ngai na beta na tala maladie ndenge ezali et puis makamusu nga mona oyebiso msu yo yeba te et puis na ma maladie ya esprit po ba maladie nyonso on les a esprit et me marape batu na nzela ko kangama po par exemple so mutazo se masturber ayemo ne mutazo se masturber mais azo bateke esprit ni ne kotele na kata nzoto mais esprit na yango ne mutaya ko bonga ba mai na bango et comme ça mibali msu ba impuissant mibali msu mona simika moi sika ba maman éjaculer siko mamba esprit docteur yo no docteur bo ka normal siko mamba esprit tango ndeni opona za esprit o l'équipe esprit nyo c'est ça Jésus-Christ aux Saint-Esprit na église na sala église na sala église pour anine na uluka mbongo anine ngo bongo na sala église bandine nini et parce que spiritualité docteur yo au bunda na ngoni spiritualité pour na connaissance na tango na kota classe ya Jésus o ya demontanga yebisinga na kata ba conséquences yebisinga ndenge nini makamwane et se manifesta na kata nzoto ya moto donc omonike soki lelo to linga to loba so to zu église to zu na docteur muto aleki ezali ne docteur
n'a expliqué pourquoi. Au moment où il y a 4 églises, tu sais, il baza par exemple 500 et ça bango nyo sote nem doit bikaka et ça la muso le lo nzamba toucher mutu moko lobi peut toucher mutu moko ba ko tu ba bikate mais na kati hôpital so bazali 500 bango nyo so ba kina ba malaria o mona musu bango nyo so 500 na ba biki na malaria musuka mi bale misatu nde ba kufi ozolandanga so total par exemple coronavirus awa ba est-ce ba bengi ba pasteur te ba bengi ba tu nyonso ba sala ba prière oui ba passer ba koti ba prière ba passer auto yebi ma ba pasteur ba koti ba prier ba o doinga ba prophète ba prophétiser et là on est salama deuxième oye makasi na loba ki déjà na émission mo na sina sala de émission na bi e ko ya makasi ya deuxième et puis soki bozu ngate na zo loba bien po ngai na za mutinda mi nzambe na zo sa jete na bo memanga makama église te po bino bokasaka nzambe ko tinda ka pasteur te nzamba tinda mutu na mutu na ba capacité oya apesiye ngana lobi na bino ke ngana za docteur ya nzambe na ko pesa ka kisi na ko bondela pepo na mutu te na lobi ka makambo o ngana yoka na nzambe na zika kisi o bino bo sengi ngana pesi esili na bino kisi ngo botokisa ngo boye bo sala ngo boye bo pesa na covid soki bo meminga pona test ya batu o bazana covid 19 so bo teninga 10 bo pesa nga kanda il faut bo teninga ka 100 pour 10 sur les hommes de bozo meka bozo banga ngana linga botela ngaka 100 personnes botela nga botande nga bango wana bango ni ba covid to vandi et puis ngana ozana ngana protège te mais yo zangote na ko zoate po nga yelo ko ne ko zwanga te po yebi nga déjà yebi de ki yene muta zo pesa kisi na longa ngana bike ba maladie e banga kanga ba maladie nyoso ndenge zalia ba misu ne bazana ba banga ngale ko yate po na mbongo te po so ba yoka ma cher ezate cher te mte bank sa bango c'est docteur nebi ke message nous a capté Maramba TV tambola na ba minute parce que docteur et ça ba tout référence ya docteur comment va retrouver docteur na marambo nyon surtout docteur ozolo ba au PCP na numéro contact na yo po bato ba olanda biso batikana msu ba mona ke babike docteur azolo babo azo bata ma ozolo numéro kangi po msu gouvernement ko benga ozolo numéro kangi po azo banga te na banga na mutu te po na ebike gouvernement za po na biso alinga bolamu po na mboka na ye et puis imaginons nous ngana petit kiss eza lokumu Angola eza lokumu ba africain siko bozo douter na ngondeni oh so bozo douter na ngona zo mona bino mo siko komi suba to ba mystique c'est bino bolinga ba tunde ba kufa wana docteur yo salaka appel bato ba oya au moni so bato ba biki ata moko ata mi balé nanu au mona kenzele efunga manango docteur bon ngana sala appel na sina lobi na gouvernement sekoki na c'est ce qu'on appelle na bino mama komi tungisa te soko yoka makamba cher ezala ngande ba milimo mabende mutu ba lobi za cher po mbongo ngo pe msu ba senga eza ozanango eza ngo kudu cher te po so tari ko bote za cher mais mbongo ngo msu ngana ko senga yo bozano nango kansenga posate msu su ne mobuta kufaka akokaka te po azaka na mbongo ebele mais msu yo pe ba senga na prière mobutu te de ezala kaka eloko ezo kimisa yo yango wana yo salo somo mais kozana somo te po somo wana yango ne ezali satana Olanda nzamba salaka jamais na ba fene asala kana ba courage bato ba courage o ko paso tena histoire ba prophète ba bato bazala courage ezate ko ka ko banga nzambe te bato bazala courage pe bazala mutema ya bolingo ozolande ngali meona ngezali wana plus 241 plus 244 Angola 921 06 86 41 numéro na ngamo ko yango wana donc soko moli bongo tinda message non répondre on a façon tout ezaloza gouvernement ezaloza général ezaloza colonel ngana ko répondre yo olobi na ngape naza général na olobano pepe papa général ngaye yo tala boyebo olobi naza président ngaba monsieur le président je vous respecte et tant que président ngaye yo Afonso yeyo ay ba numéro monsieur ezalena 923 26 46 92 numéro monsieur ezali 912 78 78 37 imona ngai WhatsApp Facebook Afonso Lumanga obengi ngai na nyoso otiki message na yo ngai na répondre yo ezana zaki na position na la muika bopo internet na ngesala 24 heures sur 24 heures so tika message na fungola ka papa na répondre ke te ngamo pe na bengi yo po yo emso ko obanga ne olingo solo na ngai me ngai na banga na ngamu tuté po na ebike maladi oyo sana ngo yango nimte zo banganga merci c'est docteur Afonso Lumanga mutazana kisi ya coronavirus otetemboye au mona opposana maladi msozana posa ozuluka solution banda kalo souffra docteur Afonso Lumanga yeyo to jouer les binoye s'il vous plaît
na côté na sali appel wana bozo ngo bokata ngota mo ndambo po eza na français eza na portugais boko tselango ba konzi boko tselango Macron monsieur le Macron est président de France boko tselaé boko tsela union européenne na organisation mondiale de la santé boko tsela gouvernement Angola parti ka wana bokata botindela bango ngana zaliao nazolo ba na mutema na nga mobimba ke naza na kisi ya coronavirus. Merci docteur to salango docteur to aussi ça na biso déjà message nini o asuka ya émission lelo okotika la bateau ba talayo par rapport ya makamone surtout to solo le a message ya suka ngala ko sanango et na oloba bino ka ke aimons-nous les uns les autres tozana bolingo bolimbi sanga emsu maloba msuna lobi emsu e betiso libako pona moto nazala ba capacité pe nazala pe na ba défaut alors na ba défaut na nga yango ndim na senga emsu bolimbi sanga pour ce qui moi ba correction pe na ko corriger tant que moto mais ce que monique ba place nga na olobela yo eza yo pe tant que na ba faute wana luka ozonga o changer o comprendre que non vie et suika awate to ça na vie mosusu au place msuto okende mais dans un premier temps il faut manifester on a misal on nzamba tindeli biso to linga batu bazana nzela balamu batu nyoso maladi tamba yake pana nga esala nga passe esala nga mawa esala ke nzamba pesingelo ko mo ifuna sunga bango na ba capacité ou bien na ba moyen o bango bazaka nango donc yango ka message na ko pesa bino yango. Merci docteur biso dato kabana biso na yo merci ndongo ndimaki invitation